Dombe pasi zato kakyo bakaba na felika yebizizi kaya yanzinga kimoyo bayoka makimba vita bakanga tinwe tokimbangu ngei ndombe wakwela isu mungeye mwena mbidia pasi. Matumandi mawanga fundu za batu binonya
moyo adike kono wan tunza ne gonga lunga ifi na kuchanto to mungu batoto mupepe yekuzulu ne gonga lunga ze isilwe no sawi monikanga yadi mfumo bya bibitu vwini yadi mfumo za yuma tuzei yadi kaka uya la kuzulu batoto yadi usenda nga mtu mtu no vanga mali idina dikata tuma mwana mama kita wanga ndinga ne gonga lunga ivanga luzulu ntamza zo kali baba vanga luzulu sababu tuzembo vuka kwa tunya kebo yevu tuzula yadi mtemu yekebo Bitu na mani konga lunga, tafutu sebo watumia kembu kwa yani. Mungu mba mfumo yetu unza bitu na mwanda kongo tulo bilebo. Ngeta. Ngeta kongo, budi ya kala kongo. Kongo budi ya kala sama yale mbuza nangaza kilikafu. Kala mtu yetu ya kongo. Yeke la mwana kongo kaba kampuka wa yitu na mtumuta ya kinzozi lunga kibosunga. Misamu mbinda mani mkisonga. Mwana mkela mani kutu wale kukumwa minila dumye zimia kongo. Mama funi vila kinkanga. Nzinga, tata funi vila kinkumba mpanzu. Kaka funi vila kinkumba nzako. Jena mfumo mfu alata kumba ndio ya sirulu. Mwana walongo mkongo ya mbumba. Inga jati ya mzina bakuna kipuwa zikelu yalu. Si wabu ila mbanda nuka uchina nga mfula ko. Mumbula muka mumbula vika wa mimika kila nabana bako mga muyonga mwita umasi. Pantati ya mbangiza suri ya mbangiza ntoto bambute wa ya yenge keno. Yenge. Yenge diaka. Yenge. Yenge mutatu kia mase. Yenge. Nge tatu lukula kifweni tunawa madungi meto evolusi ya msulu wetu la lumbu kiaki. Tunafuanda. Poma zetu la lumbu kiaki. Wetizo sarila, mumpova imo siyafa na tata nzambia mpungu kwa bakulubeto, mumpova yoyo bauvo, mfumuanzo, vwe wetu kufaikisa mumwini, vaika wenda uvingilandi fukuko. Kolo lupangu, soki azobi misayo na moi, bima kende kozelate butu, Bobutu ezala kana makambo ebe ebele Tokomeka mkeko developer elingelo banini lisese wana mumalongi mama tuna bangula mpova zisamba no ezi na mateya oyo toko expliquer maloba 6 oyo ezalia koko mama na maloba wana soki balobi fumu alupangu kama nakuvaikisa momwini mfumo alupangu inki mfumo alupangu isavo mfumo ntoto mfumo alupangu mfumo wanzo mfumo alekwa kieti sarila nzenza locataire yende mabenga ka kolo lupangu eyandwa mfumo ntoto kobimisa ezali nini Yo ozali locataire tangu oye oye na manda oza na contrat oza ndenge sekeli kozala eza ya yote eza la oke na mabele ya ngani ayanga eza la oke ko futi na ndaku eza na esika nyoso yo okei na tangu oza eyandro ya loko wana te ozali locataire tangu wabengi yo locataire oza na manda dele soki ekoki eza la nzela ya mabe Eza na nzela ya malamu, soki balobi bima na moi bima kozela butute. Na nzela ya mabe, soki yo lokate, ozo tosa mibeko ya eyandruate, ya kolo lupangute, ya kolo mabelete. Azana drua ya kobimisa yo, bima ozonga na mabele ya bakoko na yo. Na yo ozali lokate na kati ya ndabu. Soki ozo tosa mibeko ya lupangu wanate, alobi bima, bima kende, Po ozali ozana manda ozana kontra nanzela ya mabe mesoki e nanzela ya malamu tangu mususu e yandwa kolo mabele alingia sale la mabele o ya ye esengeli yo ozali locataire obima po alingia utiliser mabele na ye alingia utiliser kiliture na ye alingia sale ndenge tatanza atinda kati na ye pendenge moko nandaku nanzela ya malamu kolo lupangu ndeko na ye azangi esika ya kofanda Karema yo locataire ozako bima po ye leki na ye ayingela na ndaku oyo yo ozalaki po azali ayant droit entre l'ami et le frère le choix est clair soki balobi bima koze la butute butu elinge na kisanini butu elinge na kisana tangu oyo yo miskile otie mutu makasi Bako bimisa yonde par force. Ou bien par mystique.
Mystique et Salama Kanabutu. Mystique et Salama Kanamolili. Mystique et Salama na place moko caché. Nayango to lobby que Namolili. Ça va na sombre et loko oezo mon anate. Nayango to lobby. Kolo lupangu. Soki azobi misayo locataire nanda kuna moi. Bima. Gose na butute. Nali sese oyo. Mama ya likambo ezali nini? Makeza ti? Sia. Mama ya likambo ezali nini? Bakoko bapesa na biso li sese oyo. Watanga na bambula. Na tangu yo lobi li sese, explique li sese wana elingi eloba nini. Soki kolo ndaku, kolo eloko, azana posa ya eloko na ye, na mabeto na malamu, ako luka, a rekipere eloko na ye, na pete, to, na makasi. E yandrua, azana posa ya mabele na ye, tangu wa lobi keno, na lingina itilize mabele nanga, na lingina itilize ndako nanga, na lingina modifia ndako nanga, na pete ayebi siyo na moi, bima. Kende, na mabele bakoko na yo, kende, na ndako andeko na yo, kende, esika oyo zali eyandrua. Po otikila ye, ta asale la oya ye eloko. Mesoki oche, mutu makasi, ekomi sikoyo. Le mystique, et ça là pour ekende na kimusuni na droit de force et zalaka par kende abimisaka mutu na mabele na ndaku na esika nyonso par force betangu soki mutu wana bat oba zaliko dirije bazaba eya droite na tangu wana esenga ka ba ancêtre ba jeni ba tatanzambe atele mafu asala application po yende apeso eloko wana yenda ko apesa kayo ndenge sengele osala eloko wana riba tokozio zona soki bo tosi ezali ekosala mana pete me soki bo tosi ezangi esala makakaka na makasi nayango makambo oyo toyenango ezali makambo ya sikate. Ezali makambo si esalama elekaka pe eleka na bansetre na biso. Na tangu ya Moïse, soki tozongi muke na tangu ya Moïse, toyokaka histoire. Oye eleka na tangu wana, ke ba Israelien. Bana Israel, batika mabele ya bakoko na bango, a partir ya Joseph, akendaka na bowumbu kuna na Egypte bango nyonso balanda locataire abongisaka te abebisaka kaka po atalaka ba intérêt oya ye bata atalaka ba intérêt ya droite bana Israel bakenda kuna babebisaki culture ya peuple ya negro africain po so moyindo na Egypte metangu tatanza ba lobaki ke eko tangu ekoki pona po so moyindo asale la maye na pesa ye tatanza ba itilizaki Moïse asangisaki bana Israel na Egypte atalisaki bango oyo atalisaki bango ateyaki bango pe atalisaki bango ke etikali muke tozonga na mabele ya bakoko na biso na te promise ba disikitaki balobaki ke awa toza bien tozolia bien malgré tout mabele na biso te malgré tout baso tozolia biso te biso trop mais toza un peu tozolia malamu ya lobi ke tatanza ba lobi soto zonga na mabele ya bakoko na biso. Moïse asangisaki bango, azongisaki bango. Bango nyoso batosaki, bakendeki na pete. Bakeza ti? Tia. Natangu asalelaki, natangu tolongaki biso na Egypte, toyaki na Congo ya ntotela. Ba Portugais batikaki mabele ya bakoko na bango. Baye na mabele ya bakoko na biso na Angola. Basala ki nini? Baluka ki ba ye bananu force ya poso moyindo e bomba mi hii? Wapi. Tango ba ye ba ki force wane sike bomba maki, bango moko ba mi bimisa ki, po bazala, na mitu ba leader ya peple ya Congo ya ntote la. Ba Portige ba mindele. Jiska seke, basala ki la loi de la force, ba kreya ki, rubrique, ba tye kuna roi, Don Pedro, batie kuna roi, Donzi,
Donc, soit vous, bona, babundisa bango, bango ba profiter, ba bimami tout, ba récupérer ma belle bako kona biso. Mais ba sage pe bazalaki. Révolution wana, et bandela ki na na vitankanga. A mona ki ndenge ba. Préparaki, a lobi jamais, te concéder ma belle bako kona bino, ya bisote, et pa ya bino, ba lingizi la, ba locataire, ba envahisseur. A Telemaki, à Lobaki, non, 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 Bamindele, Basala qui voit de la force, Ba Telemisaki Minduki, Ba Bundisaki Vitankanga, jusqu'à ce que Ba Congo Basala qui corrompit, Ba Bendaki 4000 militaires, Ba Kendekina Simaya Ba Portugais, Kunande Baya Kolonga Vitankanga. Yaya Mafuta, à Tony Samakina Mawa, à Lobaki na Mona Tsunami Sabatute, Tina Kokufa, Malamu kole la nanga eyo kana epa ya tata nzambe Yaya mafuta nde adiengela kina zamba Kuna nde tata nzambe ayako pesa ye kimia alobike Kodiengela teza la kimia Ezali mokano nanga Gabo kona kukisabila kana tango o ezali Yaya vita kimba la Telemaki Kona kukontine revolution Nembi andangunga Telemaki Neko dimpuanga pe ya Telemaki Fumu Kimbangu, Mbuta Mbumba, Mbuta Matwa, Mbuta Sima Otoko, Tina Mbuta Mpadi. Batele maki ponako, Bundisa, Mabe Oyo Mundele Ayaki Nango, Portugais, Belge, Français, na mabele ya ba Congo avec Ika. Ba lokate, ba envahisse. Natangwe Fumu Kimbangu, Belge, Atele Melaki, Fumu Kimbangu, Mutambumba, Nabasala Sangina Bango, Nalopikiliki, pour déterminer Bango. Pour la prophétie, Oya Lobaki, Bino Bamindele, Boko Longo Nabele Nabiso, Boko Zonga Nabele Bako Nabino, Denge Tatanzambia Lobi. Mais pour la résister, Basala Kinyonso, Bakangaki Fumu Kimbangu, Nabasala Sangina Ye, Bakangaki Mutambumba, Nabasala Sangaye, Bamemaki Bango Nantangu, Namabele Bangala, Kuna Nabakone contre la prison, Poba effacer Bango, Nakilitir Congo, avec Ika. Mais Fumu Kimbangu Azalaki na prison, Mutambumba Azalaki na prison, Memilimo Nabango Azalaki na prison, Ezaleko Sala, Ezaleko Tambola, Pe Ezaleko Tineko Sakola. Banzo tonde bakende ko chakuna memilimo ezako bima ezo songa na da terre promise na bakongo pe bazoko jeko andi kokoteya ko pesa makasi na bayebatika laki yango bayebaki nzemboke fumu kimbangu buka kangama bana bakasi sa beti sindi kilabisisi bebe ya lomo beti lemba na muzima ntsilu lutwe tivingila rima tokozo zola esikoyo to telemi na 4e generation Na l'heure de verso. Ma belle, on a été en train de se faire dans l'école. Tatan Zambé qui sera toujours envoyé. Bantou moi. Ti ayeko clôturé la 3e génération. Na Fumu Kimbangu. Na basala saninaye. Na basala saninaye. Na balandinaye. Basala sani. Équipe oba. Kondimaye kolanda Fumu Kimbangu. Balandi na ye, nde Fumu Kimbangu, azalaki pena ngudianganga, mkwa tulendo, Mbuta Mbumba, Philippe. Tamatu azala Telemaki, sima utoko pia Telemaki. Portugais azalaki nini, mundele belge azalaki nini, Français azalaki nini, Portugais azalaki nini, basalaki nyonso, poba kangisa bango, ponako extermine bango. Nandenge to siliko pesa, nangonga oyo, Ya 4e génération, l'aide de verso, Eza, Yasikate, Mezali Makambusi et Salama, dès que totale civil na tangu ya Monowe, ya Vita Kimba, Vitankanga, Bangote Babanda Résolution, Sikoyo na tangu oyo, ya 4e génération, Tatan Zambe Atindaki, instructeur divin, Oyo Fumu Kimbangu a profité de la Mbanzansanda, Oya Bengami na Kombo ya Nemwanda Semi. Basala sani na ye banani.
Ba ordres bazali ko pronenzi na Congo pona ko lamusa bayindo bazali ba sala sani na ye. Nyoso bazali ko sala pona ko masha musala ya longa Congo. Oyo fumukima ba profitiza ki na banda sanda e mata po e kangale 4 kwendi monde basakoli wana e toni sama na mitu ya ba noir na ba mindele. Wande ba bengi ba sala sani ya longa Congo ne mwanda nsemi. Memu landi ya ne mwanda nsemi e zali teke musala sana ye. Na tangu tozali ko lapanda ya na monde spirituel yende batiaki leader oya ndimaki ko mema mukumba arme oba bengi nzila Congo pona ko sauver race noire likati na ye basala sani pe basaba balandi na ye pe bazalaki pona ko kokisa mission oya bango balandi na ye foba kote na matia oya ye na kati ya matia wana option ya moko na moko ekobima don ya moko na moko ekobima. Musala ya moko na moko eko bima. Tel que ndenge to telemi awa ngai ne landumye siku Congo. Na kati matele ya tata na ngai charnellement et spirituellement azali tata na ngai ya molimo, azali tata na ngai ya musuni. Na musuni azali fumu kinkumba, ngai azali mwana kinkumba. Na molimo azali mfumu mpeve, ngai azali mwana mpeve. Na molimo azali gulutu abinwani, ngai azali kinwani. Na molimo azali tata na longo, ngai azali mwana longo. Tati ya longo yi signifie mfumu wa longo chef saint nga zali enfant saint mwana longo mwana ya nguya mwana ya puissance mwana ya mai oyo bapesa ka kombo na mutu oyo aboti mapasa karema kombo na ye changeaka kombo bapesa na tata na mama na ye babakisaka kombo moko likolo babenga ka tangudi tata na mapasa tati la longo yango babakisa ki dikolo ya instituteur divin abotama mapasa akoma père saint chef saint yanzila kovu na kati ya chef saint azaki si tate spirituellement nde kati na matere na ye biso peto bimaki ngai pe na bimaki mission oya ngai ya bimaki na kati ya nzila Congo na kati ya matere na ye pona lamusa mi puissance ya bana nguya bana balongo simba zuzi Landu, Lukombo, Tsukula, Katumi, Zinga, Sunda, Mavakala, Kongolo, Miezi, Kenge, Tiala, Ngita, Ndenge nyoso tu na balandi wana. Wana ndeza li mission oyangai, oyeza li kolanda sima malongi ya instituteur divin. Ye li boso ngai na sima. Ye tata ngai mwana. Pona kola musa mistiki wana nde kache nini batia biso. Le meme kache wa batia na bangunza ya kala. Bantumo ya kala. Yango pe biso pe kache to late na 4e generation. Ngunza nyoso. Motinda mi nyoso. Azanga koleka na prison te. Wande kache. Ya. Ntumo ya solo. Tukome. Moise akangamaka. Ti akimaka. Akendaka sika akendaka. Yesu akangamaka akotera basala basala batiba mbaka na ikulusu ya yavita kimba akangamaka kiba tumbaka bakenda bakenda kutumbaye fumu kimbangu akangamaka bakotera na prison na mangala kuna butambumba akangamaka na ba bas baye koli na ye bango pe bakota prison ndenge moko pe na tangu oyo tatana nga akangama na basala sani na ye akota prison ya makala bona mission oyo tata nzambi atinda ye lokola ezali ke symbole oyo salamaka na mutu oyo ye na mtumwa oyo ye na likambu ya solo ezape ya sikateme ezala ayeko la musango pona kozongisa peuple noir na nzela na ye ndenge moko pe ngai ne landu miezi mia Congo meme nzela tanga bina bandiko la musa bana balongo les enfants saints, les enfants puissants, na mission oyangai, ngai pe bakanginga, na ba, basala saninanga, tokenda wokota na prison ya ndolo. Wanande ezali, kache, oba tiaka, na batindami ya solo. Batindami bazali, batindami ya solo pe bazali. Bakomplete, batindami bazali, batindami ya solo bazali ba leader.
Loja kongo ni mwanda nsebi, ayati po yako ya lamu saba hindo. Biso ba hindo, na tangu to lamuki, misu na ngaye fungami, ngaye pena moniki, oh, misio na lapela kandaya, tangu ekoki, pona sala yango, ngaye pena bimisi. KBM, BBL, bana balombo, pona go lamusa, le mystique, negro afrikeme, oye bon mama, nanzela ya bana, o tatera longo, achakati na bana na ye, bama pasa. Yangode to sibisaki, kokota wa prison, pona go kokisa, elaka, o tatanzambe, achakati na biso. Na yango, fumu kimbangu, kokangama na ye, parole oya lobaki, ayant droit, alingi asale na eloko na ye, mabele na ye, kilitir na ye, ndaku na ye, locataire, envahisseur, asiliki, tokoti kate, kimbangu ozana nini, munduki kutwe zate, basoda bazate, negra pama pama, obandili boma tondenge nini. Olie nini, pobi misa makambu wana. Pona kofere teri yo, zela toko sala o toko sala yo. Bakana ki kobaka ena ekulusu, deki babaka ki? Yesu, meba koka kite, lokola, yaya vita kimpa, atikana ko beniri ye, alobaki oya kwa yasi mananga, boko koka yete, po ye akosana puissance koleka onga na zanango. Rima toko zio. Ziola. Yango bazwa ki mokano, kondane a mort. Fumu kimbangu wa kangamaka, bakote na prison, Naba basala sani na ye mulandi na ye pe mutambumba akangamaka ye mutambumba zalaki ngudi anganga nkwatulendo misterie naba sala sani na ye tozola ba bien fumu kimbangu naba sala sani na ye mulandi na ye mutambumba naba sala sani na ye ba mususu pe bazali na sima aye sengeli kolanda meme sengi totela minga ina tatana ngai ne mwanda tsemi tatela longo ngai landu miezi Mwana longo, ba mususu bazali ko landa na sima. Bazapena mabakamu na bango, na makabu na bango. Badona bango, o bako sala sima biso. Makete ti? Tia. Na tangu to, akangama to, akangama ki, nali loba, o aloba ki, lokatera bima zonga, aloba ki na moi, lokatera misklaki, atia ki tembe, alakisa ki mokasi na ye, Akanisa ki ye alekibo kasi na tata nzambe. Asalaki we asalaki, metangwe koma ki na butu, likamunine ye laki mundele, mundele apakata kimbangu. Apakula ki makala, atika ki nyos oya zaki nango posta, pwa mema na poto. Pwa koma ki siko na butu, ba mistike salamaki. Ba armagedo, ba utaki manyanga, ba yaki, ba ningisa ki kaka muke. Mundele, tembe. Nye. Mundele tembe. Nye. Mundele tembe. Nye. Ni azalaki na nyoso, mbongo, ba avion de chasse, ba bateau de chasse, ba camion, ba blende, ba militaire, nyoso azalaki na bango, mais ba armageddon azalaki na nini. Ni bateau de chasse, ni bateau de guerre, ni avion de guerre, ni arme de guerre, ni antibal, Nyoso bayaki maboko pamba me lokole koma kike e sengela ki bat pamba na ki mona meta mystique ya tatanzambe bayaki maboko pamba metan batika ki nyoso bato de guerre nyoso avion de guerre na mi nduki na mitena bango ba paketa ki mbangu bandi makite na yoza te ozotia tembe zela okomo okomona na tabu tuzali ko sakola tosa kende na pete Soki lingi ba misike, zela, okomona oye sengili, omo. Omona. Bota tanzambe, yende, atala kamokili, yende, apesa kabalua, de atinda ki, bana balongo, les enfants se, bango bazali, ba deside. Soki tata amonanite, kete na mokili, me bana ne oye atindi, bango de bako sona musala yata. Yata. Lokola tata nzambe azali deside, bana balongo, bako sona ba deside na planete te. Te. Yango tozo la musa, tangu nyoso, milimo wana, otia tembe te, ataso kimi bale, misato,
10, 30, balamuki, moi milimo wane kosala, nangonga oyesengeli, yo eyam ozangi eyandwa, lokate, bazo yemsona malembe, bima, zonga na mabele bakoko na yo, kuna go vivre en paix et en sécurité, ozali kotia mutu makasi, pe bozali kosala ba réunion, bozali ko chichote, ah makamba zo loba, mwandante na loba ki, niki salami, ah oya zo loba, ah usala likamoni. De tango de kokaka. So ki tango e koki, makamunyo so tu e zwaka, e si kanango, kuna de mino kwe manfaise, e ksala kanini? E kama maka. Tia. Po to zo zela, ki mona mensu. Meno tango e mwa e salamaki, po sa nabiso e zali, tango to zo sakola, Dieu ne punit jamais per quelqu'un qui n'a pas été averti. Yango to zo pese pa avertissement, ndenge pe Moïse, Noé, a pese kina pa avertissement avant de l'Ige, Ndengepe Moïse a besoin d'un avertissement avant éclatement wana. Ndengepe Lot a besoin d'un avertissement avant tout ça. Fumukimbangu a besoin d'un avertissement avant tout. Ba Armageddon ba ya bisope tu zo pesa ba avertissement si tu n'es pas ayant droit du peuple Congo avec ika. Ba bambi yo Congo ya Congo ya Congolais. Na ndenge ya mabete. Ezali mokano tata Nzambe oyo batindi biso yango de tozo loba. Oyo tata lobaki Yango penga ina zozonge lake, ndeko nangai, luka mwaye, zonga na mabele ya bakoko na yo, kuna nde puissance oye bunga kati na yo, yego zonga nanzo. Nanzo. Kuna nde mabele oza liko sana mabele ya bakoko na yo, yego sana yego fanda ki? Kimya. Oko fanda, en paix et en sécurité, na volonté ya tata ha? Zanze. Mais pas na ko kamufle, kome kamke ko kanga, volonté ya tata Nzambe, Nandega bomitiaka, kebo leki tata Nzambe na nguya, na makasi, na force. Boye belangoke, oye leka na tangu ya Noe, na tangu ya Moise, na tangu ya Lote, na tangu ya Yavita Kimba, na tangu ya Mfumu Kimbangu, yangope zo leka, na tangu ya instituteur divin, ne Mwandansemi, et son fils, ne Landumiezi ya Kongo. Riri matokojo! Siola! Tata Nzambe atinda katangu nyoso basali sani na ba mfoye na ye batumwa na ye ebele pe bayaka bayako late kombo ya kintumwa pona kombeka ko kamufle ko kangamisu na ba bazali ko lamgamisu menyoso wana bazali ko sala ezali pa bamba o tata Nzambe abongisi mtu ambo kilimo ya longo lango esate so kita tali mfumu kimbangu na tangu dere na ye kwa ki 30 ya misio na ye A changé Kinzoto. A zonga kina mikine melimo. A yaiko lata. A tinda ki puissance na ye nyoso. Nanzeza landu. Landu. Ezali kombo ya bana balongo. Les enfants saints. Les enfants mystérieux. Les enfants puissants. Landu. Nzeza landu. A telemaki. A salaki abako. Abako wana. Na kombo ya landu kaka wana. Abako wana latiki nguya ya tata. Zambi. Abako est ningisaki jusqu'à ce que Abako et Fongola qui porte Yabokimi ya Mindele. Nyoso bazalaki nango batikaki. Sikolando ngo azali nani? Kati na mokili. Simba, Zuzi, Landu, Lukombo, Tsukula. Landu yeza na kati. Ferme vite cette parenthèse. Mudiojo, ibonzo bobompe. Mukameni finisa ne mwandansemi. Mukuza zibula ba bandombe me. Natamba tinda kine mwandansemi. Pona kola musaba yindo miso. Atindi susu. Mwana longo, ne landu miezi. Pona kola musa. Esprit ya bana wa longo, zanfase. Mokili mobimba. Pona ko change l'axe du monde. Esale laka Fumu Kimbangu, ndege esale laka Moïse, ndege tosiliko loba. Kaka na maloba wana, lokate, envahise, alingaka ko bimate. Koye ayaka na ko bongisa te, me ayaka na ko bebisa. Mundele akenda, na tamu ya Fumu Kimbangu, wana te toloba haba lobaki, tozui premier indépendance. Mais indépendance, il y a des gens qui ont été en train de se faire. Tel que
religion. Fallait être bloqué, et kangama, et l'homme n'a pas bien baïdo, nandenge ou esali, nani. Science. Mundele a beaucoup d'abisso, na âge de méto, et autre tali politique, mundele a beaucoup d'abisso, na royaume ko, Congo. Na baninga na biso ya kokuta empire Kuba, empire Luba. Ba empire wana fale ezonga. Royaume wana fale ezonga. Atako bozo miskile, bozo sel la force eh. Zela la force diabolique, me boye ba ke Satan na tata Nzambe, Satan a kotia place te, po a tata Nzambe a pesa ka Satan tan. Asala po atika. Soki boye kotika, tata Nzambe tanga sala ka je réaction aye. Et pèse à ma famille. Il y a un autre qui est dans le sac pour la pône à combattre la milimo et à poser mon indo. Et qui est salam à la malembe. Mais ce qui est salam à la canne de Tanzambe, ma famille, bibembe, rosala, so, so. Car Dieu ne punit jamais quelqu'un qui n'a pas été averti. Yango to zongeli soki ayant droit kolonda koloma bele kolo tribu abimisi yo kende bima kende na malembe kozelate ezala na butu butu wana nde babengaka ba mystique et puis to zwa indépendance même mon ancien ya sakoli pendant 30 ans to zo mona ke bazo kante ko miskile. Fumu kiba upeta wa sakola ki pendant 30 ans la prison aye ba mindele ba miskila ki mais neva kaka bakisa ki po chiffre 3 ezali chiffre positif ya peuple Congo avec ika et chiffre 9 pe ezali chiffre ya nguya po na poso moyindo na peuple mu Congo avec ika abakisa kaka 9 mois 9 ans asale la ki Zezalandu na Abako. Et, na 1959, Epaka, Ekweyaki, Mundele, Akangaki Monoko, Alobaki na français, ce n'est pas possible. D'où vient cette force? Alors nous sommes des petits, devant les noirs, car Dieu est noir. Si quand il y a un noir, aussi qui m'a belé, on a eu. Oye, olie, omeli, et on va dire que c'est un Mukongo Zoba. Mukongo a ligaté les mains, il a coté les matés. Dans ma place, il y a un dirigé, il y a un Congo Pebeni, Bino, Bozangi, Baklan, Yansaku, Panzunzinga, les noms ayant droit, Bofandi Wana, Popo Fandela, Boliana Bino, Botonga Bikolo Nabino. Ngonga, Ekoki, Ngonga, Ekoki. Bozala Yako Bongama. Pour tata Nzambe, maloba tata Nzambe, et souka kana likolo te. Mbula ndenge e mataka likolo, souka souka e kitaka, maloba tata Nzambe pe, e kanga makana likolo te, souka souka e bimaka, fumu kimbangu a profitera ki deuxième indépendance, e zali pene na koya. Nandenge ya mabete, toza na posa, poso moindo, azongela, e sike na ye, ya kimukolo, oye mundina lobake, l'Afrique et le berceau de l'humanité. Voilà que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Afrique, avez dit que vous avez 12 tribus, 12 pays. Tous les 12 enfants de Nezalampandu, dans ma maman qui est le premier créatif d'Abiso, chaque mois, Azana tribu na ye, azana mabele na ye, azana puissance na ye, azana langue na ye, azana culture na ye, kunande atiki yango, aye pa na biso, bakongo, alobike, nazako, nazako congolais, originale, muluba, originale, mungala, originale, swahili, ezala kate na monde spirituel. Bakezati! Tia! Oye koya! Eya! Tozo zela yango, force wana, ekita,
poya ko panza marché ya bangua na bangu na bangulu ba inonsa nde bakende ke mingi ba inonsa banani mutabota mi awaza muluba azamu swahili aza mungala akoli awa yotata olaxete ke mabele ya makoko na yangoyo fale azonga azoti atembe ha ba loba kana bangu na se ya kobanga aba loba kana bangu moye salama exacte metawo ke na mbeto azo sumba azo rezone ke ah meli kambuana sana bakina mabindele se risque ça et ça là mais soya bibi na libanda mangungu ekotira ko salama te yo zo loba za nani oza na nini bona ko mika kwa mortiri yo ko le misa yo yo motinda mi ya tanzambe yebake motinda mi nyosa tanzambe azala ka revolutionnaire bakeza ti sio Aki sere mutu pamba pamba te. Na yango, bona ko sukisa, na sengi na bandeko. Bambe bonanga, maloba yanga ite. Dans le même ordre d'idée, ngai na tatananga, tozali moko. Oma kilana biso zali moko. Mission na biso pe zali kaka moko ke chaque peuple azonga na mabele ba koko na ye kuna ko vivre en paix et en sécurité yango ta pesi liseseke soki ba bimisi yo na moi bima kende koze la butute ki signifie koze la terre mystique ya po ko zanga place ya roki ya roki mena po ba oyo nyoso bazo discuter o bazo corrompre bino o bazo kangisa bino mona ko ke bo fanda ba ko sale loko moko te Bango bana na bango bazana poto batongi banda kuna poto bambongo na bango bazana ba banki ya poto kwa yake soki yindi awa bakende ko rekipere bana basi na mbongo zoka moyi ba rekipere ngo exacte kozanga ko yebe zali waya nda ya ndangu ya mupimba na lobi na sokoli bande ko na biso bolu kanzela popo mi batela ngai moko pe Soki na za eya na tena za peuple Congo te avec ika na bangai pe na zo luka ngonga soki e belemi na kotelema na kende na mabele ya bakoko na nanga soki na za mu Congo na kotika na mabele ya bakoko ya bakoko bo jamais tata nzambe aliga big za centrafricain akotinda ti dizien akende ko biki sabango na kanisi na tangu ya Saddam Hussein a telema ki pona ba peuple na ye. Aza mwana ekolo. Na tambu ya nani? Oye bakanga ki nani? Kadhafi. Kadhafi pe azali ki e ya ndroa. Pendenge moko, kimbangu pe e ya ndroa. Ne mwandese pe e ya ndroa. Ne landumiesi pe e ya ndroa. Bongo yo, ozo ti atembe, ozo ko zipa misyo ba ninga na yo, bazali ki akola muka, Pour se retrouver, pour na mbongo oza nango, pour na puissance satanique oza nango, ozo tia tembe, ne konanga, batia ka tembe na tatan zambe te, pour tatan zambe yem ta a favor de kabiso vivre, yem pe alo, yem ka longo la kabiso pe na moki. Toto sa ye, ata ye a yete, batinda mina yeta mazali ko loba, toto sa. Ba oba to sa ki nowe, basala ki nini babi, babi kati. Baba batosa ki Moïse. Basala ki ni babi, babika. Baba batosa ki fumu kimbangu. Basala ki ni babi, babika. Sikona tangu na oya katika generation l'air de verso ezalia ko komo na livre sacré et belé. Pe mutinyo sana ngonga oyo to komi. Bali ba yindo to lamuka. Bali yindo to lamuka. Metozo lamuka, tozo yebate, toko sala ni? Nini? Bozo sala ba création, bona ko camoufler, comme ibo misa, bo sali avion, bo pesa ko combo avion vita ki, kipa. Oko kosa na? Nani? Tata Nzambe, motinda mina ye, to peuple oyo ba ye ko libérer. Toza na mayele, atako, lobi, lelo, lelo lobi, ngai na kei, ma ona bimisi, eko sala makaka. Ndenge, Fumu kimbangu, oya bimisaki, akende ki na monde spirituel,
ni ara are are ni maki nzeza landu bona kosala groupe oyeko silisa mayele ya munde ya munde ka biso na monde spirituel tuzalika ka mutu moko na tangu wana soki ekoki ndeko nanga oko pa musa zolo zolo ke ka ukate oko fongola munoko munoko ko ko fongo makasi te ko esalaka ah oko leke sika ko batama esika nyose mulima tata nzambe eza ezali lesa ko bomba ma eko sala te wana nde lisese nde to explique ko ba lobaka wa soki lobi lisese explique yango na yebi soki te soki na explique malamu sera explique malamu te yo lekinga na sagesse mega ko lambango sala ba étude vérifier l'histoire car l'histoire est le récit des événements passés. Un peuple sans histoire, c'est un peuple déraciné. Oye ko iko développé les sous sous. Mais oya biso tozana histoire, yango te pesi biso. Bino. Mukumba mfumweto, zambi tuna kongo tulo belebo. Ingeta. Tata nzambi utumwene. Ne mwanda kongo na kudimu. Ubele ba kulu kubele batu. Somo na somo si meni beta na. Ne mfumwe. Wanga. Mukumba mfumweto, zambi tuna kongo tulo belebo. Ingeta. Tukundili. Tunu ngili kwetu mu. Mukiesi.